masa moko ta benga nga bina moto direct ko suneni ya boya balinga susu ndeni mwana ba benga na l'église ngabi ni nyango susu te moto pardon na tour landa ngo siko nga bon ça va to landa biso mbale na chefon nga tozo sur la master tozo landa direct mo bona moni aboya balinga soka asalagi aboya balinga wana eza nani parce que aboya balinga mtapesi kombo wana eza Chantal Bola biso to benga raye mipiku ngala benga raye mwasi azanga bassin hein une femme jalouse donc mwasi donc fille donc mwasi pas comme maman sans bijoux même pas mobala sombele ta bague moi ta muke kaka ya ora ta 500 azati kombo na eza nani kombo na eza Joanna Manuela na Facebook tanga komaki période wana nga yanga changer kombo acha Manuela kitoko alongola Joanna acha Manuela kitoko film ko avant na France Marie wana bala Marie aibi makambo pe na zoloba Marie wana basola pe na ye bon ezama wala ya zoloba momona ne balobara muta liboma so kaza liboma biso tozolanda ye biso to koma maboma mais tozolanda ete ngani na zoloba makambo ya Bible na otika la rolanda jamais muta liboma ngana olobaka ba vérité o ezaki eza vérité pour vérité ezalaka bien na mutu ayebite à comprendre que eza vérité na otika la jamais kolanda muta liboma nga otala nga bien na lobaka vérité pour na Bible na sauter même Bible vérité ce que vous blessez bato vous blessé même na ye étalier mais l'essentiel na nzambe na lobi vérité bon non moi c'est on a landi ninga lobi na landi mais là moi liboso na bandolo bala e car nanu d'abord félicitations à ye ninga ndimi ke ye na mami ye monta lobi hein ye monta lobi mami abimana mobali na ye monta lobi na vidéo na bolanda bien maman na loba yango na mami akena mami donc elle quoi qui mbanda tiliwa enfin et là yango ndeto c'est la to yoka ye na mokili za yango wana mobala zara na ekala ezara fiston za petit fiston comme na mami jamais mami boso na kutu maman ne yara même pas et rien d'autant à lobi que et puis après on a eu le basuye moko ce qui y a ibala so ngala bimaki na ye ou bien la bimaki na été mais mami nem talanda ki ye alanda ki ngata ke mutu na ye te ngazala mutu na ye te boyoka bien ngazala mutu na ye te ngai naza ulinga mona mami na 2014 ngaza ulinga mami ye ngala linga ete ya yangulu kaka uminga ngulu linga ya kati azoya nika pozo anoye atolia anoye ka yebna ya bongo nga mode nzamba zo kanga kenda tata na nga Bible yango na sauter Bible lelo na ba vérité ma mutu na tikala kulinga mwana mwasi wana te na yokiye na yokitanga lobiki a toutes les façons pas vrai chéri so yoboy ye mo susu lobiki liboso na ndimaka ke soko bima na nga to bima to beta na boboboye après na yo comprendre que sopie yango ayo changer au moins le kuta est la double langage, double face. Bola na mamwana oloba, ezaka moko. Ata après tant ni na lobi ezaka moko. Mais les lois y a changé. C'est ça la façon elle fonctionne. Abeti nan sou li solo ya Kolan, abi Kolan o se retrouve na ndaku na ye. Copine na mo bo kala ezaka Joanna. Kolan na donc Joanna mtapesa yango pa na ye. Boyoka lokuta ya mutu. Mobali na ye mo fiso sa koma na mwasi na ye. Respect pa ya zali na mwasi na ye. Botu na fiston témoin. Histoire wanga na yebi yango te. Moko mususu ye na ndaku na ye. Kolan nga. Ponga ndaku na ye to lala ka musunga na ye na mami to lala mami ala na divan ngana to lali na mbetu ya moko na se ye atie mutu ko to yonga na tie mutu boy pona ko bare mami obika pona
mboka ndenge yalaka na ndako aboya balinga ya mwana babengana eti na pasteur deo babengana na l'église bakanga ndoki pa pasteur Pierre Roger jour tolalaka wana mami tobima banzela moko kolala ngai tikala wana te botu na siko kolala ngai se retrouver wana ndenge ni parce que nga mamba kolala na ye bango te mami na ye na fiston tango ya benganaka fiston tango azongisi fiston na ndako fiston yo mona kolala nga na ndako na ye mpo nga na olala wana na tongo nango bamanuela mpo batimba te fo nakita na se nasala kwa na sonne manuela ofungula papa mode na mati je tozosala nga na ye ayebi mamona oloba je mets la Bible on saute Bible lelo ekenda papa na nga mpo bakunda ete nga za olinga na nga ete mukolo mususu abina nga na fungula ye suki mami kutaka na mboka na ye mami abenga biso nga na beteli na bina ye tika ko beteli solo pa mami te telefone ayebisa ye wana azoloba na nga fa yeba mpona moni mpe ye mpe atalandaka yo atiaka motema kutu polo sante aloba na yo alobake alingaka kutu yo te alingaka kosentir yo te ye mpe namonaka atiaka motema ifo nayebisa ye kozofungola nga suki nzambe bible yango oyo aye koloba na mami wana avandi na se na nga boye nafungola suki na ndako na ye biso mibale boye boyoka masolo oyebi moyibi te mwana ndoki aza ndoki mwana moyibi aya moyibi mwana moteki diamba aza mokoteki diamba nga nazala na posa ya mwana mwasi o te même pas ya kobimisa ye te ke tokozala na ye tobimaka bobebi jaja ti ye ezwa koyaka masoni eza ebele na bando betango baepisode na ndo kataka ndambu mpo fona bombelaki bamambo ebele to na histoire ebeleke bando bimasiri ye nasote wana po eza ebele nakende ye boye toke Paris nakende sujet na ye peut-être tellement jalousie na ye amotema mabe aza na avenir te tomonaki Chantal aza na bag na ye mobala bala ye mami ana bag na ye nga na pesa ye Laetitia Manuela kitoko Manuela modeste mokoni matire wana kolatso ata bag bokenda ata na verse ata bokosi na bino na magasin wana wifi esalite botelemi ata libanda bofilme ata o bag yango nord ata o 20 ata 100 bopesa bapesa olata na loboko okotikala kolata ngo te mpoza lipapa yo lipapa mobali pasombelo or boye lipapa yo te yo musano kwa makelele koganga bato fo bayokaka yo donc mbwa moko ganga na tembe oyebi même pas verset biblique moko oyebi yango te Bible okoloba même Matthieu nini yo koloba ou bien verset nini yo koloba na bato bayoka yo po lobi bato bakanga rien omweni ngo kimi mami amemi na mama nzambe kende siko mama nzambe bokende na mami okokoka te po na ye toyebi yo bien yo mwana musala ya mami ofukama na ndako na nga yo toyebi yo très bien na kio siko sur sujet ya cliente na ngai Chantal Bola ponga avocat na ye soko mika ko lobaka likamu na ye ba nga na banga avocat na bando na bando lobanga mokondi na yoki yo nengo zoloba ke tokomaki wana bayambaki biso te toke aller retour eza ba 300 ba 400 to dépenser mbongo na so pour rien to komba yambi biso te tozongi mbango te yango mamu na zoloba na yo Laetitia il faut se concentrer na venir na yo na Rotterdam oza ata na camarade ata moko te nde na vie na yo même camarade no ata ya classe to mona ete donc yo obima lokola Rwandais Kabila donc yo pena bato mosusu babenga ko Kabila Rwandais lakisa biso camarade no botanga na ye awa ata na kisasa aza te mwana oza toujours lokuta effectivement oui kokende ti Paris na bebisi na nga na misi ba 500 € nga obiti nga nazala na mami déjà
bon naboya koloba ba entreprise ba mabele ponga linga mambo wana te na salaka naza mwana musala nga na salaka mami asa yo vana ndako so 900 euros le vendredi na pesa mami a tellement na machaven na 900 pour pas payer son bon à moi pour besoin aller sur les 30 ozo mbonga société mami a tellement na machaven no ya na ba payer son 900 mbonga moi ba futa kabino wana pour futa ndako futa nengo lia ngala opsa mami a payer son 900 na magasin à street na machaven ata vendredi na barata samedi batangelo 900 to benga social ba futote biso to futa yo poza zoba ozazo tayo mo mambo zoloba ozana bana otika bana osala kate po fotika na bana oza vrai zoba omoni yo yoza awa nga na dobayo na dobayo esprit natanga aka mutu moko na lobaka mukoloba pa Maria na Suisse Maria za témoin Maria na comprendre te mais un jour pas kobimisa mais c'est ka beta ne pe masolo ango to komi Paris oui to chaki plein talakanga mais tant to komi Paris il fallait to là na ba hôtel nenge yaki to zo ba place mais to zo na so place na zo lo bano ko za maele te po mukomo yo kenda Paris okenda koluka maître moko benga même Marie pour la pas Marie aboya ne ko yamba yo Marie mtabetela nga liso aboya ko yamba ola na hôtel Kota Gare du Nord yo otika bana na pa mami okelanda mobali na France après batu baya ko zo batu mi bale yo moko yebitu yebani mama moi tozo na zo lo bana yo to komi Paris avant to koma Paris camarade ya mami ngeni bazali déjà la programme ba benga déjà avant to komi na ndako to sala ki vidéo na ndako to sala ki direct na ndako wana na un coca to sala ki direct na ndako wana ba mi biso na champagne na mine d'étoile mami asalita nga to sala ba mayo de beo kasi mutu bana na ndako wana camarade ya mami ba kola na ye mami azali na baninga ne ba kola na bana classe na bam yo to mona ga yona nani un jour mutu azate mama galère tout comme à Paris c'est jour ya ki Chintunga ba Chantal pa bazalaki bazo tuna pena est-ce que c'est vrai tout komi oui tout komi ba tutu ba ine sengo lobi nango ba 15 heures déjà bazo benga na jana ba mami ba tozo longwa pa tozali poto koma wana na ndako to lalaki ezali ba 1h30 to beti na GPS sali ba 1h30 poto koma ngabi a OK to bakisi ko to sous essence to continue autoroute ngala mami ba to OK ne tant qu'on peut pemeni to bungani kaka terrain en place yaki adresse ba pesa biso place mususu terrain ngo yaki lokwa place mususu mais quand place to zalaki kota Grigny kota orangiste comité place ango a gare Grigny to moni ba congolais ba vana ke bele ngabi awa mais awa te to bengani na cousin nga to bengani na yo yebi Laetitia Simon Arlette mais yo kanga manga to ke na bona nemo pa Simon na Noël o nga na boya na nga OK pa na bango na ndaka bandeko na nga po yaki na bana ebele nga lingaka yo te bref no yeba na osaka na yo nga na mwasi ya Simon jour à terrain ya mami awa to yebisa yo longola zemi na zemi ya mwana azika wana mwasi ya Simon na nga to yebisa oso lingo za na nga fo longola zemi wana zemi bandi sika na terrain ya mami awa nga to yena yo na John Officer oyo makambo da osala fisto makambo da osala yepa na nga mais fisto aza okura fisto aza envie fisto aza envie aye makambo tu na zoloba to vana na terrain to kendala na nani ngai na yo na ba Simon na Arlette bande cousin bande ko na nga na vana na feti pa Chantal lobi nango yo ye na ndako na nga na mwana ya mobali nani soki héritier soki ya mwana mobali ba photo ezali ezo yebi mate terre été ba photo on tient envoyer ngo ko bima pe ko mona ngo na ko poster ngo pe bo amona yo ye na parler na nga yo moko na Arlette na parler na nga kala
Oui, bazo pèse au conseil que non, bo vana na modé, bo yo. Nga na sima na zo sekana yo, pona linga na yo linga na yo te. To sauté, to kende yo kaka. To zali na ba Arlette, ba Simon. To komi, ba Simon balandani na biso to ye ti to komi. Tant to zo kota na porte d'entrée, mutazaki na porte d'entrée zaki mobile ya Chantal. Papi choso, papi chabicho. Nga ebi na rapete. Maman mami a singa bien mobile à Chantal. Ah ok bon to kota ala papi chalaki sabi non na kati poto kota il faut to futa. To chaba voiture bandanga non premier atenga ngam na ina volant. Non fona futa. Ngam na futi voiture na ngana ya ba Simon. Na bino to la na bango ko futa pe mbonga pa gepa papi chogente. Yaki pa ba mindele moko wana. Ko futa ngo combien au 2 € 50 na bino ya pas de problème na bimisi 10 € na pesi bato na bi deux voitures na o ya simananga. Bazon singa 5 €. Papi jo na funguli porte koti to keti to gare. Tant to gare ba petit mike ba la gana ba petit mso mike basi ba mo tant to kita. Ba gangi déjà ba mongo. Ah papi ke ba moni mike to ye. Boyo ka kete pa motema mbeza na mwana mwasi oyo. Aboya balinga. Azana venir témoin ba bengana une église. Ti pasteur Piroger. L'église na yeba kanga ndoki. Pasteur Deo. Pasteur mo motema malamu mona mona rakotote. Na zona na moto na kote damte. Mais abengana mwana mwasi yo na église. Akenda église te azana camarade te. Mwana mwasi oyo. Tangu to koti na kati. Natalaki déjà rumeur ya Chantal parce que nga na vraiment observateur hein. Natalaki Chantal. Peut-être nga na yebi na bango te. Nga la finga na bango te mais bango bazwana na ba mamika barande na bango nezaka. Na observaki mbala moko direct pas Chantal. Na moni que Chantal c'est une femme vraiment une grande dame courageuse. Et ça qui est sengo et puis abakilia bazalaki belé. Bazo tumba, faut pas que de masanga, bazo tambola. Mabando ganga, naninga bana basi. Staff yala carré. DJ comme boaka mami, bazo boaka moko be Chantal bando ganga zo kumisa, ninga nae. Ngai na yo mona, mona kende ko suba. Na mwiti mwa Kongola Brazzaville la ndinga to so anae, bazana si ba camarade na ba Chantal to so lika après, tant to zo zonga na o vanda. Na moni siko mbala Chantal. Tant na mbala Chantal, ba mona bia boni ba moto pesa ni bobo karate. To pesa so ba mbote bobo etezaka moi misika to pesa ni mbote lo bogo boy. Ah, ça va bien songi na porte parce que ya zo contrôler ma kamu ya famille na e. Wana za ba faire na bango na moi sine la baninga na bango. Hein, c'est tout à fait normal. Mami ta ngasala terrain ah, ngamu na o gérer mami pe la gérer mami pe la mambo belé ah na terrain. Ba petit na so bebele ba pensol banani ba gérer pe mami aboya balinga yo moko yebi po yo yaka wana yo yaka mutaya na ona terrain ngai na Simon ndeko na nga to zaki na ye na mwasi na ye to zaka na ona terrain ah wa juste yo ka siko baketo na yo pa ezalaka osolo ba ko vanda ko landi bien au monique Chantal Aboudaki na ebami. Bon. Peut-être niveau na yo. Nasina lobaki no. Yo za mwasi, oza na niveau ti. Makambo lobaka. Ovanda na tata teka diamba. Akena musala te. Oye poto tina ni ba violaki yo wana. Okena ba centre koma omelaki sa bata maboma na vie oza nango lelo yo. Donc oza na histoire te na mboka oyo. Yo. Oyebi eloko moko te yango zo lobiso ba n'importe quoi wana eza lokunya ozoko ko accepter te mami auto lo bango lobi na ndaki vidéo ya mami ngaku nangi na boulot mami akitsaki vidéo na ye na ndaki mami alobiki ah Chantal aidaka ye c'est normal ya zo na Chantal te Chantal akota mam na ye yango ye akekotala muninga na ye meneti yo rande banda ngai na yo na mami mais yo mutozaka lokunya ya mami te ngai na omoni vérité na obimisa yo mtozaka lokunya mami ponga ngai ngala linga mami mais yo za okale ngala za ko lala yo
jour mo toke nga na yo nazo baka ba vérité ngai na yo na mami toke na Bruxelles histoire na obeta ngo vrai ezala ku poto kende nga na boyaki na nga ke tokende nga na na mbongo te bozoka nga na likambo bien aboya balinga nga na zali na nga na mbongo te na mwika na mbongo te mami akana linga mami na bimana mwasi mobo na linga na nga piaka non toke na biso te ubia bino boke na bino wana na jeep ya mami mami alobi na nga non po mami aki na posa nga toke ne soirée yango yaki ya mami mami abi na nga non asoza na mbongo te so boye na def so mbongo kasi tokende place yango tozala na yo nga toyeti na ndako na nga na yo aboya balinga tokomi na pa na yo na ndako tolata bino bolati ngabi na obude na nga mami andimi na yo na mami boyokani bobino to def sa modé mbongo kasi to contribuer essence makambo na ba dépense tout kuna za to za ngo biso mbale biso so tout trois to def sa modé mbongo ngabi na mino okay kasi tokende to yena ndako na nga na yeko changer bilamba na lata jean moi galiano na boot ya mulaya to kenda Belgique to kena Rivera to ke to le na Rivera mami mutafuti to kutana ba souvenir nga libanda to kangisi ba photo wana yo aboya balinga nzambe bible yango tout le temps benda na tout le temps côté na nga wana nga na liaka déjà nzambe opinir yo moni eloko na laksi yo okozwa frappe moko ya nzambe e olegela mokili ngate mena nzambe to yo kovanda après place en to soirée mo ya ONG ya mami na ba camarade ya mami to yo kende to komi place ango to komi na so pesa fango ya bien dango to komi place ko vanda boye to vanda ngala vanda awa mami avanda awa yo sikoyo neto vanda kote mwa musika kuna boyo ga lisolo nzoka yepa azalaki keto na zemine sere yango tokendeki aza sere moto ya mami po yaki na nini mo ba organisation mo ONG batiaki biloko ya kolia mamutu me foto futa mbongo nga soki naotalaka bango tia mimamba moko abinanga te zala mpe calme tofuta namonaki nabimaki lipapa kwa miniti wana bimi naminanga na lar te na bamomi basaka banini maîtrise kaka ndenge yalayaka mpo tosolaki bongo déjà avant tokoma tere tokomi boye mima basoli mambango afuta mima afuta lar siko mima avandi awa nga navanda pembeni ya mima batiaki kiti mo pembeni ye kwa kiti mwa musika siko nga nake kovanda pembeni ya kiti ya pembeni ya mami ye aza mwa musika ere wana azalaka ne mpe na fisto na ye wana bazalaka ndenge yalaka kaka atomboka na mesa sere wana azalaki na biso wana wayambaki mami bacomprendre te mwasi atomboki ekopesa siko neti nga nalongwa pembeni navandaki nafusa kiti na nga kote na ye nasali yango mpe te natelemi kaka navandi kaka pembeni ya mami baye kozwa biso balobi non fo tokekota cinéma tokota filme na Bruxelles kaka na kote ya eza kota Tonium ya kota Tonium sale mwa cinéma ezaka kote wana nabosani kombo asala on ayebi yango kala tanto wana baklasse kala tokokenda ngo nabosani kombo bakozwa biso tokekota cinéma ntango bakozwa biso tokekota cinéma ye lokola vimbaki avimbi kaka mpo nga nake kovanda pembeni nayaki kota mami mamo akompo te omundi nini yango totelemi siko tobanda okende ye asilika abimi ake kovanda nde na kati ya voiture eyaka jipe ya mami ake vanda nde na kati ya jipe ya mami tokoti siko na sinema po tozoya tokota na sala ya sinema te na batike babiso bapesaki biso toya kokota na sala ye akende kovanda siko nayebisi mami pardon tikanga nalanda ye nakesowa na ye mami mais nazo comprendre ete nini yango boye nazo comprendre bino te pourquoi donner ovandi bo problème elo nini yango mais yaza na mobali na ye boboye wana yazomela makaka natiki mami na sere wana bakoti na sala cinéma nga na bimi nalandi na voiture na ye webisa ye ngabi Laetitia
vanda kimia ko leti ni sozo sabo o mo te iti mamia wa otimbela hein c'est pas bien so la vandi pemena mamia est-ce que salini ça na mo problème te to vandi on a ponengi ali bobo talaka non asiliki na obondela e na bondele pardon pardon kasi tozonga po sala bien te bobo talaka pona mo sala ça bien te bo tozonga pour mami yobi mami bien te. Mami lem soyo kozala ozonga kuna obeta soso na barote dama kambo ko mebele bele su mode ba mana yo bobo non tozonga na kati ayo ndima ngama na lobi tozongi ti na kati sala cinéma to yokota to vandi na sala cinéma to kotiti era cinéma ekoki to silisi to zozonga Hollande jour en temps to zozonga Hollande yango nde koma ki tant to zozonga mami ezala soki aigle. Si mami a tchaka vidéo moko boye, si ba finga na aigle, yango to leka kanzela, tant to zonga Hollande, to leka nzela na ndako ya aigle. O ba bengi sa na police période on peut to kenda ko samba. Iso awane leka bon. Bon, aboya balinga na éviter. Mususu bandeko, il faut beaucoup comprendre. Aboya balinga zo beta lisolo na ye ba mibali na ye. Bosiko to kenemna juste. Il y a un problème. Quand on a un problème, c'est l'autre. Bon, tout ce qu'on a gêné. Tout ça, les camarades, tout le monde a pété l'autre, tout le monde a tout silence, tout le camarade. Mais il y a chaque fois comme on a. Comme on a les gars en Zambete, comme on a les gars à papa na botanete, comme on a les gars à Eric, pour Eric à botanae, papa na botanae, comme on a les gars à fils. Ngale to botate. Comment kolata kaka kombo nanga o mi pesa tina kombo nanga kombo kitoko pesa na ya famille ya mama nanga nga na pesa kombo ya kavena kota papa kitoko kota mama yo yebite bon eza non normal ya mso mutu anso linga ke mingi ozomo na fomo na kaka mais nga na tozala na problème te tozala histoire te ko ya ko bundisa na musala yo yaka pa nanga ozoluka mami. Mina mami otusha mami te okepa ya mode. Laetitia, batu bazala bazoba te batu balandara yo. Ata zoba ta moko azate ba sekaka yo nde. Na pia ko conseil poko tika ba makambo zo sala. Lukata activité muso sala na internet. Ozolo batu pe bazotala yo. Okosa ate mission ko lamba, osa mission ko lamba, ubi ozo laksa masoko ezala rate, ozo laksa makolo na yo, ubi ozo lakisa tali yebo na yo. Batu ba rolanda yo. Tika ba kombo batu kombo na nga okufa nango te muta beto masasi bobo ete kombo na nga ya famille oyebi famille na nga ti okufa mama tika po effectivement na sala yo loko te po yo moko lobi nga oloyo moko lobi ke na bima na ote bon na bima na ote na ndimi si nga pena na bima na ote mais yo moko zomona te ke yo zolanda mode ka renezo tu. Si vous avez un modèle pour l'année, au final, na kizaza gizengi, nandimi na gizengi, na subaka nandimi na subaka, kosumba nandimi na sumbaka. Kaspuko zolanda ngai, ezo sopa yo mama, ezo sopa yo na nenga mukete. Tout le monde, moi mibali babota na yo, bazo kamwa yo bo Eric ayebi, fiston ayebi, yo yebi sa fiston ke modèle eki yo, fiston alobango na mami. Comment yo penane tinga penana ke lobana mami ke mami entel aleki yo ou mami alobana nga mode entel aleki yo likambo akola bosolo na mami na yebi mamba kola te fiso tanga kanga kola na chambre na yo na chambre na bino boza kolala yo ndo benga mami nde asala intervention pour défendre yo na likambo akola mukomsu yo landanga nga na ke feti ya ansi. Et c'est quand on a comme boy na nini ceux qui ndako wa muto bozala na yewana na ina feti na ndako wana yo ya kolanda na feti lobi nango mami abenga modende nyozaki yo pinga na ina feti ansi na bita mutu nkuta yaki wana poza otala tala ngato batu tu ba mona mami ayego yebisa fiso na yo ke kutu okendaki na feti place boy mode pa alaki wana e chabino guerre na fiston oyebi yango makambo na oloba fiso aza envie ayebi mukomsu yo Bon, on a un kilo koso na mususu.
na meme na restaurant na meme na restaurant mon na ville muta osala na fio muso abima pe na santa to mana na sebula wana na bosana komone so nani to komana to commander biloko lia commander biloko tale bela biloko nenga liaka to tala boto mona mwasi wana yo bayamba la moko muda ke panta biso sango ke beta lisolo boboboy yo fiso ebalika fiso azo benga yo chaque fois fiso azo benga ozara nanga na restaurant na ville côté levé à veine démentir makamutu na zoloba bible yango mukomsu kwa yo tango yibi fiso mbongo na ye na banque osalaki virement na compte na yo fiso abenganga azo sepela te tala kuti mbongo na ye bobo etenga bino bobo na bito zongsa mbongo na ye opesanga explication nini de kwa mwasi qui peut vina yo oko souffrir omoninga na avança kaka oko souffra kaka omoni tango zo la boye esclave nanga numéro 00 na ebite ndenga na lala yo mbali misu balala yo bongo te effectivement yo moko lobi ke na lala yo te merci bravo likambo lobi bible yango kasi na lala yo te mais tika kombolanga tika kutanga kombolanga mami azambanda na yo te ponga na lala yo te mami azambanda na yo te mami so bozali na ba rival et si là mami asala soma mona te mami akoma na bague mami pasa likambo pa loba bonga fu mutu funa loba obo mona ka yo asa bonga na fa na kimia na otaleka atange mwasi omoni ba mambozo loba bozela yesu su lobi kuna ou bien lobi kuna roya botuna likambo ko o alobaki botuna ngo bomona o changer sur le même likambo maman ozobima liboma donc moni bato tout balandaka yo bato wana fe pe balandaka yo kaka parce que bazomona ndaki baolanda motu moko liboma motu moko na niveau te mokomsu na ndako na yo ngala wara toyena wara ozoyebisa wara nini wara nga na lingi me ya lingi nga tazolinaka mami mama mokolo témoin wara moi mama aloba no na otana ba témoin bible yango na osote bible na suka na obeta tolo na bible na komwa nzambe yozo linganga na olingana nga yote nga linga nga mami effectivement oui nga linga yote et là on y est au salaire yo à chaque fois tala effectivement papa ba no botana ba pona mona utotanga ba komona ba okomisi ba mais si on pona ni poka na pembe na chaka chokote yo mo uta loba na rapede na chaka choko tout le monde na ba Chantal tout na ba Chantal ba ebisa oso mo da chaka choko rien nga chaka babilo bo sera na ba zaira bo chaka ta et ça normal yo krakanga mais nga na krakanga nga lem su mwasi mususu monango normal effacer les tableaux yo zana matière bozara na ye azape mobali boko fana na ye na bolingo na mna musika ana ozo vivre na ngwana ozo souffrir ozo doka parce que so vani na ndako bana baza bana yo so ke na bana na McDo est-ce que tali nani o monango te koza terre bana nanga bayara na ndako na lemso na kina ombe pa na bango na pia ba mbongo est-ce que fana lobela ngo rien baba nanga na famille na yo nani ana âge na yo akoza na ville kolanga azate banonga na bango bana nga basi ba bongi déjà ebele na âge na namo a série 7 na bongisa bana déjà na copte na muibité maman tika lokuna moni ba jeune osala o to sala ngonga na yo ochebo mai après na sima kuno mono zo mela 20 o boy o ba moko bakanga fiston ataki na ba nyongo bakena na police et que ndata na mama ba kunda été jamais à genoux yo na ndako na nga kala to bina
Modé sombelanga Belez. Belez upina kolata. Masanga yo linga ya mwindi ya mikremboy. To melango to binanga na yo to bina rumba. To sepelane bakama ekenda tata na ta Bible yango. Na sauter Bible na suka. Likamango sala nga pe passe. Mais tellement yo muto yaka nango. N'accepta nanga kaka. Pour na ko lia yo. Oye to bina pour bakangi fiston. Wana fiston landi petit momi moko yaka pa nanga boya utara Belgique. Yo siko sepelaka. Modé baleki parce que fiston, on dit fiston zolo bana. Kenga ina tindara photo ya Johanna pas fiston. C'est faux, archi faux. Fiston d'abord agi na ba phone hôtel, fiston agi na ba phone kala. Fiston agi ba phone. Na utinda photo ndenge ni pas fiston. Fiston agi na ba phone kala. Omoni ba lukuta na yo. Yo ne muto yiba photo. Obi tango zo face ba makamwa nga na yo na phone. Makamwa muso za kana ni. Obi na zela ko ti un jour na suka. Na obisa ba audio no makamwa tout na linga teta la kana. Na boyaka. Omoni tango zo boma. Yo ba te na yo tinda na phone mususu. Na phone na kuzu. Obi ba te. Tango tinda phone. Ozo muto zo photo a jo. Otinda na phone na yo. Yo moni Johanna za zoba. Nga zo vana Johanna. To vanda so 9 mois. Aibi ke mutu kwa moda za mutabaja bon te aibi niveau na ngati Johanna pa ozolo bana to ba camarade yo na Johanna boko za ba camarade Leticia yo za li papa on a niveau te na mami wa na niveau na ete mami kuto fuka melaye Johanna za rolenga ete Johanna so no kana néerlandais lo bagaza ngati na wana Lelo yoso beta lisolo ngala Johanna yona Johanna to ba camarade ngaza olala février mo bozalaka botu na Eva aigle du ciel azwaka bana na yo na ndako nani na ndako na ngati mode bana fo bala na ndako na yo po sino so bana batikali to biminga na yo na feti fison awa obenga mbila yo na kosi Bible yango yo azokanga na beta to des lendemains non aigle mtaya ko zo na ndako na nga wana aigle on peut to lobana te botu na ya zanvia ko c'est vrai na ndako na nga kala ko tamasina des lendemains on a kepi na ndako pe pas Johanna po fa na bimana Johanna na feti wana na boaki saki Johanna na yo po to aki na rendez-vous yo boaki si fiston nga pe na boaki si Johanna po fa to za la biso mi balé na feti wana to za la pe ndenge wana yango jour en temps on a zomina Johanna pe to kabwana toutes les façons nazali pe ko lukula Johanna ba makambo pe pona kabwana e na canal na yo yango to kabwana Johanna boyanga ta Johanna lelo aloba na nini mode mami aboya yo nga mona récupérer mami aloba Johanna na koma ta Bible yango yo na beti to Bible yango aloba na nga bongo na sekaka na ngama to pesa na mbote na nzela so le kana kar na neni bia to so mbote là je pense que mima na bien mima to mona na Johanna nzela etali biso bete ngana Johanna to boyana obi pourquoi yo ebiti na boya Johanna pourquoi na mona ki Johanna yaki moins sérieuse et permettait que ngana ko va na ye ngaza olu kwa mwasi alibala na za olu kwa mwasi abaka asala ka ba jeter ta ngana timbela ki Johanna na timbela ndenge nini na bandaku omona zotina na ba photo mususu na mibali na yotala na OPC conseil na pesa conseil mo comme sous devant ya na ya moi ça utaka France na biso continuer aux bien te na absence na ngana mona ka zo sala ngotina ba mibali na Angola na bia azangolaise kishondo ya ona tika Johanna na tika Johanna na problème moko te ko Johanna boyanga bobete Johanna nga na tikaki Johanna po na monaki Johanna yaki moins sérieuse ngala ki na posa ngala utaki na bibala na ki na posa na zo mwasi te basi andumba lokola yo non mais yo ta ngala na olia yo jour mususu banani baya ko zo pa mami nga to na contact na mami nga era ngala ba mami te mais makamuno tout na za ozana po mami aza olinga nga pe na olinga mami mais mami azaya ko lingala ya mususu ke akabwana na mobali na yena Polo Santa après azananga
Ozoka. Mami azwa tant ya conserver nga trop. Yango mona ya kovanda lelo nanga. Azali peut-être na posa tatonete. Atala likamo ko permettre ye peut permettre ya tele mambala moko. Omoni na yoki ozotanga tanga batu musozotanga ba Polo Santa ba nani ozoloba loba wana. Tala na biso lelo. Pete poza mwana tata za oteka diamba. Ozana venir te po yebi eloko te po. D'abord na âge na yo soko za ko sala na ko peso valeur pe respect. Omoni mutu ateka diamba na mboko. Ana valeur peut-être pas na yo nengo zoloba. Mami azali na Polo Santa. Car yo mto zoloba mami Polo Santa na boya mami. Mais moi je te dis lelo la vérité. Mami muta boya ye. Mami a boya ye pourquoi? Azali sou ne loko akosala te. Diamba esimba rasute mami ayebisi yake ni musala. Mami aketike na azo ni biwa komisa aluka musala. Akoka na epete. Yango akima na pa kenda kisasa mami pa boya kisa ye. Lelo omoni mamu na biso leo. Vrai verso yango wana. Mami azali na posa mobali oyo abima na tongo aluka kene koluka mbongo. Polo Santa banda vanda wasala te. Ateka diamba pe simbaka te. Azoke ne pe 60 ans. Kalate pension. Aosala nini. Yango akenda ne kisasa akenda ko débrier. Pour no surtout moi c'est Polo Santa moi c'est libala na moi si ne pe basala rapete. Azara na moi si na kisasa. To sala rapena na tana eti. Na prendre osusu. Noko na ye mokomsu ye Polo Santa sala to vandi boye noko na yazo benga po baso na bana. Noko na yebolo ba même pas néerlandais te. Polo Santa mta yaka na sima paso na mami. Ye bango kanga data le ngam na yebisio. Soki akosa rabino pa lobaka ngam na lobina en vérité. Mokomsu nenet asola na ye achanga na ligne Polo Santa. Bozo sakana na ye na ko pesa pe batu na ye ba pesa conseil. Vie oza mukolo, respecte-toi na âge na yo. Bana baza bana mo ba fi moko terre ba osaka na yo. Mami obota na ebana respecter tika ko sona ba petit mo pamba. Laetitia za petit pamba. Yo pekisa etan o Laetitia zo alinga masi basita. Yo pekisa ete Polo Santa. O pekisa masita ko linga petit wana te petit wana mutu sala bien te. O nazolo ba vrai histoire vrai. Polo Santa tant que mukolo bitia na âge na yo ozana kin ozana mwasi na kin tika ko benga ba petit loka ba neneti ba petit o sona ba ona so mama mami ngai neneti atia yo na ligne nga nazo yo ka yo to seka yo na neneti to seka yo oza mukolo pa na ngai sala propreté po bana na yo nga na bokola ba po nga na zaka na mwasi wana na ko manquer yo te na ko respecter tant que yaya ozana vino muso salaka bana so ba koli so ba idée atanga te ata ba idée ata yo papa na bango za problème te menga na zaka na bango nga na travaillaka na zo laksa bana na vie o ke bakola obed lobi do dernièrement auto loba ke maman so na koli na osala musala na ko salisa yo boy ngai na laksa bango Polo Santa yo tikali mami asala kate mami akoma ko sala lelo yo mami akoma na ba fungula ya ba école a gérer ba école à part musala muso nga na pesisa yi tika kozwa katana osoko vandi oza mukolo osona bana mwa pampa ba neneti wana petit pampa ba petit na bimala bango kala ti lelo azolanda ngaka mazana ndaka libala tango osona ye bosola toujours si mami ozwi bata ebele ya kosola pona mami tango ozotanga même kombo nanga nazoyoka nanga yo mais neneti atenga mode kanga volume koloba te oza mukolo ezosopa yo ba petit mwa pampa tango ozwa temps po effectivement ndenge yo epsa ba petit yango so eboya mami. Mais tant que vous avez le battre comme mami, N'est-ce qu'on a pas nommé non? Non, non, mami. Tika biloko wana oza mukolo bantuno ba Rolanda, balanda nga pe yo Rolanda ka oyoka. Oza vie na manqué yote, beaucoup de respect pas aux ali. Mami pas ko mankaka yote. Bosilana bozala raté, mami asala ravina yo pour sala ravina yo. Que bana mo pampa ba Laetitia ba beta masolo mwasi na yo boboboy e so pa yo fo benga ba petit fo ko peksa bango obotina nga na botina mamite to ko ka so belo mami pa kenga na ke esil na ngo pelo bina sali biso nga na mo kondi mo lakisi jo sangwa sans diamba
nana makambo tu ya mokili nazwa yango ndenge batutu bazwaka yango batu misu bazwaka na bandenge na bango me nga nazwa normal. Oza mukolo s'il te plaît, beaucoup de respect par ozali tant que yaya. Ba petit wana fo ba yoka ba yeba. Mami amemaki yo na vie oke na vie lokola nga na zana ngo okoka na yo te. Mami atika yo. Mami akoma na nga. Point barre. Mami akoli na famille moko pe normal, maman nazaka débrouillaka mo tout papa nazaka pas salaka. Ba vie ba ventir lelo nanya ngo suna pa ateka diamba. Azate ba tutu ya diamba ba mo sala. Eza mabete yo soko kema na yo ke na ko va na kini. C'est très bien eza mabete. Mais tika ba petit wana ba petit mo bazanga tina Laetitia fuka mela mami. Pour le santa mokolo liboso yo mona Laetitia na ndako ya mami. Ngam na ya ko tika Laetitia ati. Ngam na ya ko tika ina ndako mami. Mami ayibisinga ke yo zoya. Laetitia lobi na ngake pour le santa lingaka yo te. Na bi bon na côté autoroute na zongi na nga Rotterdam. Oza mukolo, respecte-toi très bien. Il faut limiter babouzo bana mususu na basi mo ba nenet. Nenet ata fan nanga numéro. Calculer kuta koma olobaka koma ndeko na biso. Ndeko nanga. Pourquoi? Après nga nenet obimaso ya 20 abimi na mbali combien? Et puis ça na mobile nanda ko pasteur. Mazola ndaka nga. Sikobo tu na ye nenet yo na mode bozo sola te bobe bandi pona nini. Akobeta te. So abeta yango Bible yango nga na sote Bible. Bible yango akobeta yango te. Parce que na yebi ye ayebi. Nga la zoloba te. Mo kondi muta zoloba. Ba distraction na Satan na to linyango te. Na dressé touro du Cameroun na Polo Santa. Oza mukolo. Oza responsable pas oza na kini. Oza na mwasi na bana na yo. Oza pe na ba vie na yo oza na kuna. Respecte-toi mwasi moko bota na ye. Mami abota na manu te. Avant yo zwa mami. Mami azaka na manu. Mais to yo ka manu te. Na yo ka manu te ke manu boy manu azaka petit na yo petit bo vanda ba mboka moko manu azaka petit na yo ka te ke manu alobi boy manu na yo ka ngo nan bana mami 2 ans ngo na yo ki ngote mais à chaque fois quand yo po nenet atia yo na mama kana oyoka c'est trop ridicule. À ton âge respecte-toi. Moi na wa Laetitia za petit mo ya pamba aza mo se ngana lingate na kotika la pe ko linga ete azozwa tanga kotanga kombo na chaque fois pas lo barapona mama bana no mwasi moko bota na ebana faut respecter mwasi wana même atazana ngate azala camarade na moko musunga na benga yo zana ndako na mami ofinga nga okate na fonte Polo Santa ofinga nga okate na fonte na loba na beta lisolo ante moko musuka yo Polo Santa na magasin ya street na ya wana omona nga mwana nanga mibale wa boti akomisinga koko aya kozwanga na voiture na bengi bana faba ya kozwanga wana aya kozwanga otuni nga o nani na bina mwana nga ya mibale ah c'est vrai opesa nga moto bana nga félicitations leki nanga Astrid témoin otuni Astrid c'est vrai mwana ya Astrid bino mwana nga mais vie mitia na âge na yo mitia na âge na yo garder bande ya âge na yo. Ba petit moi pam loka ba Laetitia ba ko zo attendre ko lo ba n'importe quoi même pas sérieux té. Asa petit pam ba tant ozo pekisa mami azana été ba premier ko ya. Ngala zaka na ngaso za na oyo kati. Ma ese ko ya isopana point barre. Oza mukolo garder pena bande na ko zo attendre ko bovani na neneti. Bozo so na neneti si mami nanga. Neta chena ligne yo yeba te ozana kin. Neti monde ko loba te taninga zalaka. Tata mo mukolo kwa zoba mo neta ofinga aloba na nga. Mais neta otuna omoni nengo ngiti makamba mami na mode omoni ya bobo neta osakana na yo nga na oyoka. Na moteme ko sala nga pasi poza mukolo. Bana na zala ba ona ndako. Kobeta lisolo mami te so ba pecha ba bengi yo ko finga ba manu papa mama manu papa bana mami. Po yo zwa ina barayani ngala zwe lokwa na bana na yo nyonso tu
Manuso bengi lo bali kama mami ofinga yo. Point barre. Ba petit à pam mal ba nenet yo ba gezora tant ko so na tant que yo mukolo zo kene 60 ans vie. Respecte-toi. Moi c'est le roi Laetitia que tanga moi sinon on a wifini kutu bobo wifini. Hein? Moi sinon on a sina mona epé aya na matanga na biso to na matanga na silingen. Aya na matanga. Ngai muna kenda kotika ina ndako na ye avandaka. Na petite sœur nanga. Na petit frère nanga ko Serge. Mais il faut que ça moi mon colo quoi. Hein? Na biti so boluka bolingi ba kombo ba komisara bino bani ba nomona ba petit moi pam ba ketanga ba komo na biso za na famille a bongo te. Oza vieux sœur na nga mo boye na famille na nga ayebi yo depuis ba âge à 10 ans 9 ans. Respecte-toi. Tika kotanga komo na nga komo mami pa bana a salité ba Nenette ba Laetitia wana tika na lobino ke Nenette a chao na ligne nga na yoka. Ce n'est pas bien, ce n'est pas poli. Batu na o ba oyebisa Orlando no po yoka na o stopper wana pona kombo na yo. Mwana wa boya balinga. Tozongi siko na zonga siko place likambo ya nani ya Chantal Bola. Tovandi staff ya qui très bien pas Chantal, en tout cas carré. Potozonga susu. Ngai niti ba mbongo ba dépense ba mbongo. Toutes les façons na sala mami sala. Toi difficulté mbongo te. E muso essence vous te somba raté. Mami essence akena na musa ya ofele. Azali na voiture musala po bazio yango ba pesi mutu mususu. Il y a des battues, il y a des gens qui moko. Sans eux, 3 ou 4 de bapé sarai. Mais bâtir la raille sans sa moussala. Bota la quête, ils ont la Laetitia. Tu quel sens tu dépenser comme Laetitia? Tu dépenser 200, tu dépenser 500, tu dépenser 1000 états. Et t'as l'ingala mami. Chantal Ambali biso kitoko, Chantal Bola toko ya. Tu zongi pona nini? Pona yo ki Laetitia lobi ke yo, tu zongi mbango ta la Bible yango. Nzamba zokanga. Tozongi mbango pourquoi? Tolinga tozala tant tolongo na terrain pa na bango. Terrain kangami to bito na ville 9 Saint-Jean. To na ville 9 Saint-Jean tout na terrain ville 9 Saint-Jean pe kangami. Ba cousin na ngana na ba bi staff mo zala ko ta ville 9 Saint-Jean to kelo kwa mo boîte mo to kesu wana. To koma na boîte yango boye. Mami atala na phone na e ba tindela biso message dimanche na ba 11h à 12h. Chambre mo za kota mère. So ba libérer ngo batu ba kei batu asika ba yaka faut bo changer ba drap bon nettoyer. Mami amoni que deux chambres mo za libérer. Eza musala na biso. Eza musala na nga kudu na loba. Ba papier za ba mikanda na nga. Mami pe avec l'état ko sala ba papier nga zo ba makamwa surtout pour mami a ramaele. Mais mami mutu azwa mama makamwa na to sala ngona mami. Nga so na na boulot la msona na Rotterdam mami asala ba makambo wana à part musa na asala na école na ba crèche mami Alexis nga message mudi ba chambo ba libérer on le to sa nini siko biso za photo kende to lobi to benga batu o ba osala kuna to benga mundi bu mo boye ba coopérer na mami mundi bona mo été lobi kutana mo été dimanche to bi to boulot to benga ser na nga Martin na Rotterdam mais mo été pour fungula biso batu na fungula wana na ba matériel les arana kata voiture na biso na yego yebisa ba simo cousin na nga to na bar na bino mami alala biso koti na bar to koti na boîte na mami alala na kata car so to zongi to ke mbango mapa makulu to kozwa bilamba na biso to zonga Rotterdam mami abaye ah ça bien te le foot to na nga non mami moni marché so to bito baby sango tala to regretter nga za bon nga côté musala nandi marata place mon a dépensé 1000 euros musala na ozona nga 10 euros mais na garder musala bon nga na za boye côté munda musala nga za mundele nga za koko ya portugais nga za boye boye ba portugais ne bazara en Afrique tant ba oteka makayabu ba benga ba mulato cousin nga continue to continue biso na kati to commander ba biloko omela to zomela mami alali na kata car na kangeli voiture nabi mami apema
parce que air moko na nzela moko akozwa volanga na kolemba tokoti staff ti ba 2h du matin ba 2h tolongola basimo bakota bazonga bakusa nanga bazongi mpa na bango na melin biso toye kokende place tozalaka pa etolalaki tokomi wana tosone tokoti torécupéré ka babilamba na biso biloko na biso directement nasi makuzunga makulutu tokoya biso tokende bozongi ayebomone programme yaki bote ngabi tete musala ebengi donc mwa eza te bokoma ngabi wi tokoma toye kolongwa tokoti oto nga na memiti na katani mami azwa volant mami azwi volant toke ti Belgique pa tolali mwa moke totie sur plein tokomi na Hollande ku tolala susu na ba frontière kaka na ba pompe essence tolali moke tolamuki toyokoma ti na musala toleka mbala mo musala tokomi na musala nalobi na mami pesanga phone na ona sala direct mami kuta boudé Dieu merci mami nasir na minute epesi ami pesi raison ye moko na lobaki na sala direct parce que na yeba ke bato ba comprendre biso te que to se retrouver na France na minute to se retrouver na Hollande to zate po il fallait to na dimanche na terrain Chantal mbala mo na sala direct na chambre wana de mami osala nga na osala na sali direct na plage na place to zalaki botala sko ki motema mabe ya Laetitia mwana ayebi bible te ake kolobaka bayambi biso bien te yango tokimaki todepanse soki 300 na soki 400 tozongi mbango mama te nga natambolaka bongo te Laetitia nga natambolaka boye tozongaki mpona mosala akeyaki kitoko na koyebi so sulika mola mosusu koyebaki te na tere todepanse te Chantal félicitations Chantal, tous les façons toya, mais tout le toya, pardon, pena maman, bosimba biso staff te, tout le toya ngam na dépenser pe mbongo nanga. Chantal ba champagne to meli na mesa, ba ko lia o to lia nyo surtout, to dépenser ni 1 euro. Chantal a pesi biloko surtout a pesi biso fele. Donc tozala ki pena, ba tu ok, to ya ki wana comme ba invité d'honneur, to dépenser mbongo te. Muta ko sabino te ke Bota na to melaki ba champagne, mamia melaki beleuse. Biso to mena biso bien ngaka na ndeko na nga to mena ba bien peut-être ba kusina bite ba na mona ba lambasi ba champagne mela maki wana. Mais muto akosa binote to dépenser na biso mbongo te Chantal muta groupe ya ba Chantal kana loba. Félicitations ba maman, boyamba nga mokonzi très bien. Boyo kana bino biyoka yokate. Munya boya balinga. Aza na position te logote sans avenir. Place à moni bino bosangani motema nezo beta parce que azana vite yanga zoloba oya zomona loba ce n'est pas bien na kombo nzambe Laetitia nzamba akopesa yo te okozala toujours sima baninga na yo lelo yo zo courage so ya koloba ke ngai intel alekinga Laetitia nandimi na nga batango tu balekinga metika kombolanga tika kombolanga Yup na kata lai na ndako na yo soko vanda o yebisa fiston teke modale ki kata nzambe mokile mona yo. Fiston pas en vie. Ponga na yeba ango te fiston tasola ngo pena mami. Mama, omoni motema wabe. Futaka yo te. Ozo souffrir. Omoni ato bazong silo bana bango nyonso tota 4. Laetitia oza na venir te. Nga na mona mokomsu na rapa na yo Papa na yo tika biloko mwana ya Manuela auti France atemi libanda na voiture azos ngata osone biso to na yo to saka na ndako butu na salon asone na nyango papa Manuela kitia ke kozwa biloko tango Manuela kitia ke kozwa biloko ngo o mata na bo monika biloko Manuela ya yemo ka Manuela o sepela tin ngala vanda ngala za observateur Natala on a mon aura déjà façon to zali na façon imer ne changer Natala on a bi mwana oli papa. Mo comme ça Eric kaka papa moi no Eric. Kastango zoloba. Nga zo tia ba témoin Bible yango na sauté.
Eric a raso kotika biloko pana yo. Nga zaka na ndako na yo. Na okita boy pas tukuta na Eric na sa yo kita a kotika biloko Manuela mtufazo biloko. Siko yo zolo baki na ndako na yo nga na kota na pona fiston. Nga tango yo zali na fiston nga za kota na ndako na yo te po tu na fiston za vivant. Na tika la kota ikenda tata na tika la kota na ndako na yo te tango fiston tango yo zali na fiston. Na kota ite? Tango zo jongle fiston. Osaba je na tango bengani finda fiston akepe na yango nenga na koma inde kolala ya mo wana. Na ne kolala nga yo bina toke no bina pa ina bagi no za maile te. Siko Joana nga na zo vivre na ye. Joana zo kolala nga ayo pesa mo pa na yo. Yo pesa mo pa na nga. Est-ce que ça va bon? Joana ko zo kolala nga bwagi na nga te. Nana bilamba mo bilamba na nango bako sangsa mibali no tout. Moko ta hotelema. Nga ko ibanga ilamba na ibati. Ko ibanga meme ketchi tala baketchi na ngana bele asikasi. O zamba sali mikolo. Ko ibanga bona nini na linga te batu bana ndako nanga. Mami mutaliki da babilo ko mami pa za moyibite. Kata nzambe Bible yango mo komsu yo loba teke ko si mo boya fisa soko tekelanga. Kata nzambe Bible yango na betito. Mutuloko langa siko biloko afisa zo soma ali express ngana la tang. Odo soma pa jomo bu na Allemagne. Yo li papa mwana. Eza mawa pona venir na yo. Oyo nga na loba no take avocat na komi nga omuni yo soko mi soko avocat ya nani soko avocat ya nani soko ya mwana mwa soko nani wana nga siko na défendre Chantal Tina Suka nga na bano misaka ba vérité na yo na bando baka ba vérité o ya vie na yo et puis nga na Bible na bando sauter makamona na bilelo ba oyo kana lobezaka pe bongo mais omuni yo lobilelo le bango sous jour mususu o tatona tana mwa moko kola na ngai se retrouva pa na yo ndenge nini lelo zobeta lisolo ke kola wana fimo na ko vivre na muta ya ko pesa ngo pa na yo nga za fa na ndako nga na Joana to aki babala o ya Joana o ya nga to aki sima ndako na Noël oyo benga ka poto ke no France pa bande ko nga na boyaka to la na Joana na ndako nga mutayamba ona fona ba mutayamba kalik bokanga mamna lobaka toujours ya net mutayamba ona fona Joana ozolo ba wana yimtayamba yo poza ko déranger nga trop to vani na soto zolia to zomela ya zomela vin na ya mela porto na si yo zo déranger na yo kosa yo ke naza pa mayombo ndoka Joana habito ya mbayo to cha songi yo zo kanga manga to ya pa bandeko na nga na France nga na boya na nga yo poza na bana 4 na ina posa omemo na famille na nga te soto yaka to ngosa une semaine to ngola no place mo pekaka omuti ke ba makambu tu olobaka ebimisa ko li papa Laetitia garder silence na yo modé so bobima esili eleka zolo kwa banenet net obimaka to beta ko masolo ngo te nenet ye moko ne mtaye ko bimisa ba makambu so tu nga kuna na tango te na lobi na nenet azana nyongo mo boye awa ya bila obaye ba kanga ye makambu tunga na ba na tia voiture na kombo na ye atindela nga pa na nga na biso ko azana tembe atia tembe comme on est le monika so na pona azana na fona na partager na mokili bo mona boye ba keso na lo ba vrai ou faux Bible yango nenet ka na zoloba botika batu kimia bino nde batu boza kimia te bomoni nga na kimia nga na mami so na omema mami boye soki epesi te mami azala camarade na nga va tozala mwasi na mobali na kosoana mami pose na bamami ile biso nga boye namoni na yo pe boye kopesa te tozala boye o bino bozosatendre ekoyaka te naza zoba te Laetitia mwasi ya niveau na yo nga mode nakozwa ete moni mabana nango lobaka wana mabana nanga taza mokolo me boya niveau mo te nakozwa basi na Belgique yo yeka na Rotterdam lobby tuna bato ya Rotterdam akala bawebi biso nga
nga na sana basi basaka na ba bureau basi ba assistante sociale na bota na ba hôtesse nga za basi ali kolo so yo zaka li kolo nde na bimisa yo na bimisa ko te na bimisa mami parce que mami aza li kolo pa mami aza niveau na yo te so mami pa yaki na se niveau na yo nde nga na bimisa mami te po yo nga zola mena bimisa yo te omika Joana zo tia Joana so na bimisa ki Joana po na beke Joana yaki li kolo ya on a bimisa qui so avec moi ça c'est nga bimisa te tangela moi si nyo yo yebinga na bango basi nga na zo ba basi na yo kuto za pembe na bango te yo ko poussa na pembe na bango te na mutu na comme ça na la vie bien battu belle ma vie basi kuto na loba na ki parate nga na mutu na ko linga kuto moi cité tika keto na yo motema mabe ovanda osali video on osali wana ngaka se kuto osali Chantal modeka na mami mo siko juste toke indépendant mami asala yo nini elota ka yo mutu omuni ngozoloba abima na mbala na yo penda mami akobima na fiston yo obi yo za salite moko elegela nga mami pena mami ngenya akobima na fiston tala ba mamno lobara pour la sa niveau na yo eza na C tala ba mambo lobara mami so azali na fiston apesa ki fiston bambi sikoto ke nemna j'ai bien mami apesi fiston bambi mais mami paso ala anya na fiston mami yo kansi le kwa ngana la na yo na koma na mami de mami akosala yo ezala neni yo mto za ko sa ba ja obomba ma nga za na ko linga yote nga linga ki mami yo siko po kale muninga yango koma ko za nga na solo ba tant to kenda pa ka bundu ale so kenda ko sala nini po tika bana ona ndako na nga bo effectivement to bimate bana ko tika mona ndako na yote otika mona ndako na pona nini ponga to kenda mami po ka bundu ale sa sala bana mami bon yo landa biso pona nini poza mami ya privé yo na zemi bo landa pona nini oza mwasi ya moto te tika na bana na yo otiki bana yo moko na ndako na nga en plus Laetitia maman zoba moko azalaka te na TV atalaka yo amonongo na ezoba te batutu batala ko baseka ko lipapa na niveau ya mokete ozomi boma yo moko ozomi bimisaka yo moko donc niveau exact muto amona o zéro lipapa olobi na msuna yo ki ngala sumba pa ma Clémence neto fana na magasin boto mena masanga osumba nini okoti na toilette ke ko sumba obi ovandi bo sumbi osumba nini so neti na vandi bo so na sumbi boy fana longola bilamba ngolo vana na nyende ngini e bebsa bakite bato bebsa na ndaba fo longola bilamba ozali papa mwana bota na suma ka mususu ngana bota ma le 24 novembre année uta koleka asala saka anniversaire le 24 novembre bota la date na ya bota manango date mususu asasa anniversaire pourtant amoni ngala mami to vanda bakiti ezaka na posio boy to sala anniversaire na to zolia boy yepe na matériel na ye basali anniversaire fanatique numéro 0 bafana bato musu ba ebite yango siko na komo expliquer mokili ba ke yo bafana numéro 0 Laetitia ozo mobala kitoko lokola modete na venir na yo katalai na lobi note Chanel aboso na mongo mona pa mobali na yo na bimisa 5000 ou bien nga 1000 la macha 20 na bina kabang mobali no moko ke somba azate ko yakate o na sombi ya sika na bibia mobali moka ya yo oza kana ye ake sombi lo baga pa moni baga mami ake sombi lo ngo to meka na poids to pesa valeur au mona ba sombi la baga pa o mami alataka ako yakate Laetitia petit on a zout à France azo ya wana ale loko te okutu mukolo na ebozo souffrir bino mbale tayo kasi muta longo la France ya ka boya pona mobali Laetitia mami azwa apta bali ya pemena mulaya singa na ete zo mobali ya bazwa yo
effectivement nga na mobali te nengo lobi yo zo mobali omoni nga sona mami lelo hein to annoncer ka siko nga na mami to zate to mona kata na côté damo mona ba otondela nga la msusu na koka na tout naza moto na kati ya batu preuve ane yango ezolakisa pa na yo parce que yo ndo ozotika nga te yo ozotika nga te bosana nde kombo na nga tobima te kasi mais yo mobali obima na ye te balise na yo eza ebelebele awa mais ezalaka na bango ti tanga bakoma tokendeki bamibali miso te batata bana otangaka bango ti mais yo so olali lelo olamuki mode olali lobi olamuki mode ozosambusa famille na yo nayebi te meme bapapa bana nombo bima na bango donc bamonaka obimisaka bango nayebi kutu te kwa mutu to abono tuna me mode asala mwana mbala oni etangalanaka na ye nasala yo nini ntango tolalaka soki nazala ti jingi ya mami napesaki yo siki jingi yango ezosala oki jingi ozokoka kosika tika kombo na nga tanga kata koma materiel na yo ti tanga koma materiel na yo soki toke pa Chantal soki totelemi tobini na so rumba tobini boye tobini mabe ya yo nini na kati wana fanatique numéro 00 ya mode na mami mami kutofukamela ye yo mopo olobi lelo mami abima na mobali na nga yango nga na kozala na ye ennemi ti liwa omoni vérité nzambe yango mobali yango nde elanga bible yango naosaute bible nga mode me ya genu yango soki nga nayebaki nzoto no te nzambe soki nga alaki na ote bible yango nasaute bible yo soki mpe nga nalobaki noki nalingi yo nalingaka yo nzambe pinir nga bible yango je te connais pas oya yo moko nga siko tellement j'étais très intelligent nazalaki nga nazala na haine nga naka bongo nga bobenga nga kofile mso ya pamba te nga so osali nga mabe kende libela so oye kozonga na olia yo nde nasala yo yoki vérité yango bible yango devant la tombe de mon père akufa na 2005 na février papa kavena bakunda na cimetière ya Kitambo totalaka ebembe te pa na biso papa tango kufa na kenda kotala na kenda kisasa na bimisa ba mama nazana droit na kende tala ote so na ketala ona komona yo te merci malbo na lobiso na kosi na mona punition na yo yo papa na nga na nzambe na nga merci beaucoup ici c'est le modeste kavena kito yo ele otu ezaka na tana il faut y banani na banani ba aller okozwa tango lo bana bango. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakalanga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de Kitoko, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na balinga kelenge ya combat, congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na so JP Kiama, ta ay boss de boss ya nya ya danger. Donc ba samta lo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.